Ma Mission TV, le miroir du monde. Fait na dragon. Pour le coronavirus, et tu vois, mboka Chine, mboka dragon, souffle ya dragon. Et ya bilembo ya temps ya suka. Donc 666 c'est 36. Hein? Ba on ba ochango. Au moins on dit ba star, ba ochango. Fesi ba mbota tché. Star 666. Hein? Antichrist, faux prophète, dragon, comme ta tchebo. À la question le 3 aux 6, aux 6. Pour soutenir te ma bezo ça manam. Pourquoi tu changer? Il y a un léopard à changer kate, ba léopard. Babi militaire ba mbisi alanda c'est comme maizo chola. Ndé moli moi léopard. Garde ta position. Tu as condamné le mal. Continue à condamner le mal. Soko lia kina motole moki bino akufi bino bo fanda bo teka batu musuba sala. Les hommes de Dieu soutiennent l'autorité établie. C'est bien. Mais pour soutenir l'église dans beaucoup de choses, je vais hypocrisie. Et je vais hypocrisie. Surtout comme il y a un problème, ma bête aux dans l'église, dans le bas qui m'a il faut changer dans l'église. Ceux qui vont découvrir la diaspora, ils vont bazo sale. Ils ont pour Congo qui n'est pas RDC. Bonne chance à eux. Bah continuer nous sang. Mais ce que ça ba règlement des comptes. Donc l'église va continuer ko beba yango tango yeso lobaki batela kondima na yo. L'église c'est ta foi. L'église eza yo kondima na yo. Ko tsesu misu na pasteur janvier investiture. Avec les masolo mamwele kaka mukwana meleka mona lobati na loba lelo. Président sortant aye ko latisa yeni na alati ya mambe nani magistrat zaki ona ye on comprendre signe hasard ezate ye mdaola te pouvoir pour la continuité ba changer à la tête message en nzambe nous a mamwele kana cimetière. Il y a des journalistes qui sont tous les gens qui sont tant que Okunda. Intronisation. Les parents wana ba konzi wana ba yaji ko assister tina tom tina enterrement na bitu. La plupart des gens pouvoir ce sont les musiciens de Batombola. Il suffit qu'un musicien qui n'a pas parlé, on a des musiciens qui yemba, on a parlé, on a scène, il y a pas musiciens, sont musiciens yembi. Quand il y a des bapebele balingaka yo soko pesinga valeur bato balinga ko pe balinga na il y a des gens qui ne méritent pas dans le parlement ni na sénat ni na présidence mais parce que ba musicien ba yemba ba on dit ba coronavirus on a comprendre yango ezaka ba fabriquer en laboratoire Ebola ba fabriquer en laboratoire ba sida bango moko ba fabriquer en laboratoire pour na ko décimer guerre à est mboka na so par exemple bongo eza guerre eza ba pacte ba alliance ba ko signer dans monde internet ba ebisi soko lingi ozo succès oton église ya monene okoma na mbongo mingi zwa man bala mami moi si on a deuxième femme aza mutute aza de moi ba benga ba gardien d'héritage ba osani na lopango église timola libulu kundantaba wana nanya liboso nombre bankusuba ma nombre full to beta ma solo le kama full ouais ya full to changer. Nous peuplerons dans bazo bon batna beni kuna nous peuplerons beni sili bato bazo kima na est mboka bazo kima bato oyeba ba kima ba payande ba bengo tiozo ka kuna ba bomi bato bazo ko terroriser bato po bato ba kima changement oso oto ko sana mboka eza ya bilembo ya mboka to bana na qui veut dire to bana kombo bato bana mboka bana vision spirituelle. Tout le monde va commenter à moto. Allez na yo lelo yo kufi to kwei akeli na mutu mususu. Mais balobi soki ba homme de Dieu ba soutenir plus bato bazali na pouvoir pour na ko protéger bango penza contre ba mabenyo sozali ko. Ngaya nazana soutenir ba konza. Bon comment on la télévision na kiko bakina boy belle l'église doit être au milieu du village. Parce que ba o lelo ba kwei ni ne petit cité qui un jour bazona. Parce que toi na mutu. Ozonga jusqu'au osani ozongela bango sozongela non et ya misa to ekozana ya misa to longo to changer une nationale
de changer hymne national. Hymne national ezalaka na français ya malamu boye. Yango pe ezali mabe. Bato ebele bakokamwa. So ça ngata ezala chiluba ya malamu be lingala ya malamu. Toyemba kango tosili penza na motema. Il faut ba changer yango. Tabande ko na Afrique du Sud. Nzambe yo sungaka Afrika. Vita kabombi ya dunia hii. Vita kabombi ya jamaa yangu we, Bwana Yesu anawina. Vita kabombi ya RDC anawina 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 baba wangu we baba baza mingi bakonza mboka ebele na kotangelo bakomo na baza bempi ba musicien ebele baza bempi bato ebele na mokili toza na bango, ce sont les démons. Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma Mission TV, le miroir du monde. Allô Congo, votre mission. Bibi Kapinga, votre présentatrice préférée de cette émission. Aujourd'hui sur ce plateau, je sais que vous êtes vraiment nombreux à nous suivre de partout, comme d'habitude. Allô Congo, Tolo Barato Zali, émission Oyo te permettra penza ba Congolais nyonso de partout au Balandarabiso à travers Ma Mission TV. Bah mais un peu qu'on soit intelligence topé sagesse topé moi moki ya likambo to mo susu ya malamu tozali ko partager na Allo Congo na moko ya ba invité na biso lelo na plateau to ko yamba frère ecclésiaste ngoi bin faida oyo penza azali tango mo susu moto ya représenter te ponanga mais tant que vous pona ba abonné tant que vous tant que bandaki ba abonné bazalaki na moi c'est lelo to komi na 88 000 abonnés ba abonné mosusu ba esika donc à se présenter vis-à-vis na bino o bato boyebi ete pongai na yebi na pesi mbote. Bonjour frère ecclésiaste. Nicole Belé Penza papa. Nicole Belé on se plateau dans le sambo merci. Pour Jésus-Christ, tout te péché, merci. Pour ma présence de Dieu, le bési kami balemi sato dans la combo na yo zali dans la bango. Merci pour la présence ya servante na yo. Merci pour la émission na biso ya kitoko. Merci pour la Ma Mission TV pour les sous bénédiction pour la peuple de Dieu. Tozongi sinyo so na boko na yo. Nyoso to koloba ezala pour na kumu pekembo akombo na yo. Jésus-Christ. Bonde libongo petolo. Amen. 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 J'espère que cette prière vraiment a apporté en plus à beaucoup de abonnés de Ma Mission TV. Mes frères ecclésiastes Ngoi, Bin Faida, Nicolo Ebele, n'est dans le but tout à l'heure, mais le lot qui na zongi, potina pensaki, tomeka un peu ko solo là. À long et à large. Lelo, l'église des ali kobotama, tongo lokola pokwa et natan o petango mosusu to monanité, l'église mosusu pe botami, lelo pe botami lobi pe kobotama. Mais to na thème on a lingi na lobila lelo ezali thème on a le vrai changement du pays. Parce que lelo tozo constater makambo ebele penze zo le karamboka et bato bazali lisusu ko sala penza confiance na ba église. Important s'il y a église ezali nini apona mboka na biso. Oui, merci maman Bibi na CP su ko kutana lelo. Ça fait des années kutana tona mosala ensemble. Pour ça une émission moi mingi lelo sur émission sur ko bakisana. Ici ko tikanga ndesi ko kutanga. Ndengo tikakanga ndengo kutinga. Na CP pour la confiance na yo et puis aux arts professionnels dans le salon salaka ba CP la kana mingi peuple de Dieu a béni information ya mbala moko ya sika ya kitoko Ma Mission TV pesa ba biso bénédiction pour le peuple de Dieu. Merci. Na ko CP susu na likambo kwela ki na famille mama tika ki biso na CP la ki susu tamu ngai ndeko informa ki biso ko benga ki ngai na considération pesaki pona zala pona encadrer famille na mama wana parce que mo ebinga na ta chambre ta prière tikanga eskana zala na tene makaboete et nzamba pesa makasi ya kokutu musala nzamba pambola tous ba soutenir kayo na musala ko nzamba combattre ba nyuso bazali épine
na nzela ya progrès ya Mission TV. On a aux direct na réponse question que nous il y a le vrai changement du pays. Le vrai changement du pays. La place de l'église ou l'importance de l'église dans notre pays. Oui, na bato na économie totanga na kelasi baloba na biso que changement ya moto ya peuple ya nation eza question ya mentalité. Changement ya liboso eza mentalité ya moto abanda ko changer na intérieur. Libanda eza changement moko ya lokuta pour changement ya apparence. Eza lokwa mwana mobala lingi mwana mwasi po abale bokte na nzela amoni kitoko abi mwasi na ngai la femme de ma vie. Mais asali pourquoi po ayebi kati na yete. Donc moto yo olingi otambola na vie na yo mobete bakati. Alors changement ya pays na biso, changement ya mokili tozali, changement eza comme mentalité. Eza question ya caractère. Alors le quoi ezali question ya mentalité, eza question ya caractère. Changement nyonso tokomona na mokili ya libanda eza changement. Tozala moto moko mokonzi mo aleka na mboko azaka pe premier ministre na sa publicité bakite. Alba parole moko juste temps mobotu akendeki. Abi zaka mutuka yango moko ba changer ka chauffeur mutuka yango moko ba sekaka na zaka mokolo abi pona baka bongo. Changement eza question ya mutuka. D'abord changement ezali dynamisme, caractère ya peuple. Donc eza peuple africain, eza peuple na mboko tozali, eza na ba famille, eza la biso moko, il faut to banda à intérieur, mentalité, eza la bonne question, il y a spiritualité, esprit. On a posé ma question avec l'église. Effectivement, au toucher point malam, le changement fait dans l'église. Rôle l'église, place l'église, donc changement, il faut dans l'église. Tout au long, il y a histoire, dans les communes Batanga, des réformes, Salima, même dans Israël, par exemple, pour les chrétiens, le judaïsme est là. Dans Israël, bazalaki na bonzambe na ba, na mibeko na ba. Mais tant où Jésus Christ ayaka na changement. Ba yuda kutu balobi ke non, Yesu aye aza ko telemela ba loi na bango, aza ko fouler saba, azo fouler ba loi na bango, Yesu esi bango ke non na yete pour na ko changer loi mais ko accomplir loi. Omoni na chaque étape ya vie, tozala na pour ça changement. Et dans l'église, et dans la mboka. Mais changement, proprement dit, changement et bandaka. Na point spirituel. Donc église de ce banda pour changer. Mais le lot tozali komona na kati ya be église makambo ezali koleka nganga mingi ko bengo pasteur malgré lingaka yango te frère ecclésiaste ngoi tozomona lelo na kati ya be église makambo tango mosusu tozali ko s'attendre te tozali kokuta yango na kati ya be église lelo ba pasteur ba komi bongo kozwa ba sœur ya église lokola bongo ba makangu na bango tango tozali komona yango déjà quelque part to milobela ke to ko s'attendre na changement ya mboka na kati ya église te. Oui, merci maman Bibi. Il y a un problème à temps. Il y a le bango, Biblia mobimbe za livre prophétique le bango et c'est le temps la fin. Donc comme on a bolingo ya batomi pour se refroidir et puis to comme on a dépravation tout le monde. Comme on a bête tout ça. Mais moko na bilengo ya temps la fin. Na scientifique na ba homme de science babili comme changement climatique. Zomona kalaki ça c'est zaka boité na ba moi bambula makambo belé ndenge zaka changement climatique oui changement ezali o tozomona ya temps ya fin makambo mingi ya mabe ekokola na temps ya fin na mokana na nzambe de Thessaloniciens 2:4 kutu kuna pour la talisibiso neni Satan ko ya koti na église aji kombo ya nzambe ya komi nzambe bakomi ko vénérer na kombo na Yesu Yesu alobaki na tango na suka ebele bakoya na kombo na ye mais tokoyeba bango na misala na bango. Donc il suffit pas au moni moutami bengi pasteur, tami bengi prophète, pas fongo l'église mbala moko yo confirmer qu'il est pasteur, il est prophète ou les églises encore. Il faut total ba acte. Misala l'église wana, misala moto wana dali ko poser. Ce que dali ko honorer sa vie à Christ parce que chrétien veut dire comme Christ.
tondimi aza mosali na nzambe mais so moto osala makambo ezomona eza yesu te makambo yesu asala te yesu abi na Jean 14 tokosala makambo ya sala tokosala makambo koleka oyo ya sala alors ezala thermomètre na biso ya koyeba qui est pasteur qui est prophète qui est évangéliste qui ne l'est pas thermomètre ezali tokomona bato bazali kosala makambo yesu asala ou bien bazali kosala koleka oyo yesu asala dans le bon thermomètre yango kosala yango ndenge nini pasteur okomeka mpe kosunga biso parce que biso nyonso toyebi te soki omoni déjà église omoni moto azali koteya yo parole de Dieu asimbi bibilia oyo ezali bongo bible sainte oui yaya kosimba bibilia eza problème te eza kolakisa teke moto wana aza nzambe to mosali ya nzambe koteya makambo na nzambe ekolakisa teke moto azali mosali ya nzambe vie ya moto témoignage ya vie ya moto nde ezolakisa ke moto aza na nzambe to te prédication d'enseignement okoteya na yo ndenge nyonso science théologie eza science eza lokwa droit eza lokwa économie demona théologie okotanga no mpe théologie du diplôme wa mosali ya nzambe te donc comme tout le monde pas kosala théologie mais tout le monde n'est pas homme serviteur de Dieu serviteur des vocation alors tokoyeba yango ndenge nini tokoyeba yango na bizaleli ya moto na lolenge oyo moto azali kose comporter tant totangi bi par exemple na Apocalypse 6 to matati likolo yesu ali kotaisa biso ndenge nini antichrist akoya faux prophète 666 antichrist faux prophète na dragon oyo coronavirus euti wa na mboka Chine mboka dragon za souffle ya dragon ya bilembo ya temps ya suka donc 666 za 36 hein ba mo ba ochango o mo nti ba mbasta ba ochango pesi ba mbota tchè star 666 hein antichrist faux prophète dragon comme ta tchèbo alakisio le 3 aux 6 aux 6 dragon antichrist faux prophète ozomona yango bien aimé dans le Seigneur alors tant antichrist akoya lui c'est un homme politique dragon plutôt faux prophète lui c'est un homme religieux dragon est la puissance économique plus particulièrement tribu symbole divinité il y a orient plus particulièrement la Chine est dragon les lois Chine zo maintenant niveau c'est le dragon donc bato ba kamwate tant ba mona ba scandale bato ba kamwate au prophète on a salibo au pasteur c'est rien par rapport à makambezo ya lobby c'est rien lobby beaucoup mona makambo terrible yo moko fandi bobi mais on est où là mais avant nous sonner comme enlèvement ko salem Christ revient chercher prendre son église avant Antichrist faux prophète dragon ba siéger ba kamba mokili sans moto kopekisa bango mais lelo moto kopekisa bango église zanan bato bandimeli Yesu lokwa mokonto obikisi en esprit et en vérité o bazana mi balé mi sato na mokili nzambe ayebi bango pas ezali kama motema yana ba change befe bana kati eza mambo apparence la mambo église a monene te oli mambo pasteur ka pasteur bon ba prêtre yozo ka pédophilie na Rome pédophilie ezali ya mambo bomba te basango pasteur asali bon basango mambo ça ezolo bamate po babimite mais terrible hein terrible na Rome na Vatican na nini ba protestant même ma pasteur protestant ba aussi ba kisi tozomona bazowela ezina ba communauté ya protestante ya RDC kindi kutala moto basaka ba élection le quoi par exemple sebko ezaka ya bato bandu na bato ba pomo kende na direction na kitambo mukolo babiki eza élection banganga ba Congo bae banganga bandu ndu bae bazobunda po mwana na bango kamba dans l'église fétichisme occultisme sorcellerie pratiquement na l'église moko bakangi pasteur moko ya sebko akundi azokunda kisi na porte d'entrée ya église pour alongwa te pour afanda pour église on écoute ça kambo donc dépravation autozomona ezaka te ko prophète moko asali eza généralisé na milieu ecclésiastique même ba musulman ba imam ba imam de ba centre ba bêtise nyonso zomona que soit na islam que soit na protestant l'église bazombenga ya réveil na catholique na Rome n'en parlons même pas il y a des bêtises généralisées ezali ko salema justement pourquoi parce que qui n'attend à fin où l'antichrist est le faux prophète plutôt baza ko annoncer règne
Donc église continue ko beba. Yango tango yeso lobaki batela kondima na yo. L'église c'est ta foi. L'église eza yo kondima na yo. Côté sur l'église na pasteur te. Bato batala ba pasteur, batala ba prophète, batala ba imam na bango, batala ba prêtre na bango, iront en enfer, seront condamnés parce que bango nyoso baza bato. 5 na bango azati. Alors yo il faut dans la kondima na yo oyeba ko battre la foi na yo, oyeba Dieu est omniprésent. Nzambaza na volant, nzambaza na chambre, nzambaza na yo, l'église OK, yo tel a pengu c'est pas ton problème, so passer la pengu, bon yo pengu, yo ko pengu ate. Donc bato ebele batie misu na bato. Bible maudit soit quiconque batie misu na pa ya moninga na moto. Yo za mwana nzambe. Yamba Yesu, comme on continue ici, Romains chapitre 10, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus-Christ, si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité d'entre les morts, tu seras sauvé. Merci beaucoup, frère Ecclésiaste. To continuer, to tikala no mukie kaka na point là parce que tozo bima tout à l'heure. Na lingi na tuna par rapport ya makambo nyoso lobi. To lobate technologie ezali pe moko ya biloko e bebisi penza pa chrétien. Oui, wana kuti yo mtolobi yango te même ngate na classe to yoko na économie politique zana bana mike tant to bandi ba secondaire ba tef sur le machinisme technologie ba tala ndenge nini ba la sibiso ba méfait du machinisme avec le temps ba big machinisme tango koya motorisation na valeur te robot machine au place ya moto chômage ekokoma mini po machine ba ça place ba to sala 1000 machine ko sala ngo machine ka sala machine. Alors chômage est causé là car la vision de baïna poto par exemple on va se manifester au nzala au ezakate to be so le en Afrique au poto au paradiso mais les autres quand on la pota na poto plutôt ba gilet jaune ba manifestation il y a pas si makamba kili mais pourquoi ça méfait ça technologie machinisme et muto sur la valeur. Il y a un film qui va tourner la fiction future par exemple où on annonce venir à robot. Il y a un être surhumain. Tout le monde a un Terminator peut-être ça qui évoluer. Tout le monde a un bêtise, massassi, moi capable de faire massassi, tout ça. Tout ça Tozo la na on information na ya mindele ndenge nini par exemple ba découverte zo salema technologie zo comme na niveau moko mutu donc ba ça que machine aleki mutu na maye. Toi on a un téléphone intelligent depuis que téléphone est comme intelligent donc mutu si wazana le téléphone est leki yo mutu. Oh Bible la crainte de l'éternel c'est le commencement de l'intelligence, c'est le commencement de la sagesse, mais science zo l'acceptation que mutu a combinassé machine technologie nde eleki mutu o mutu ndazo sala yango est-ce qu'effectivement ça ba tout bon ça bilo kwa nza ba tout wana eza mateya na biso pe tozwaka l'émission ko kwa sur ba impi ezali ba esprit ba ange déchu ba démon o ba yana mokili ba lata nzoto ya bato po ba bebisa mokili baza mingi bakonzi mboka ebele na kotangelo bakomona baza ba impi ba musicien ebele baza ba impi ba to ebele na mokili tozana ba ce sont les démons bauti na monde astral bauti na mai ba mami wata baye na mokili basi ebele tozomona na mokili ba mibali batati wata baza alati nzoto ya mutu pour détruire ba violer na est ba mama ba tout ba mouvement zoyoka ba tout ce sont les démons en versant ce sont des vampires ba loup-garou ba monstres ba eko détruire mokili. Pour Nanini, pour Babi qui est tel tigal moqué. Apocalypse chapitre 12. Babi que Satan a précipité, sachant qu'il a peu de temps. Satan a son attente. Qu'est-ce qu'il va faire? Il va détruire l'humanité. Technologie, ils ont détruit l'humanité. Même si on dit que le coronavirus, on a comprendre, on va fabriquer un laboratoire. Ebola, va fabriquer un laboratoire. Ba sida, bango moko va fabriquer un laboratoire pour décimer. Guerre à Est par exemple. Bon, ils ont guerre. Bon, bateau. Pamba kaka. Ils se rendent compte que dans une machette, maman zana zemi pas solo libomo misiti mwana. Ozimu to tout tient na liboka. Otimo libulo kundi bateau vivant. Est-ce que bateau? Ce ne sont pas les humains, ce sont les démons, ce sont les anges déchus au bayena mokili pour détruire l'humanité. Bana kanda ya moto. Na Psaume chapitre 8. Qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? Qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes garde à lui? Donc, débat des mots,
alingi ngai, alingi biso bato. Hein? Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit ait la vie. Satan a kanda ndenge nini mutu a eu place ya mutu ya nzamba bwa kisi bango ba ange déchu. Même dans le livre de Jude, eza page moko ya livre avant Apocalypse, ba bete masolo ya ba ange déchu o ba kwa na mokili pona ko détruire. Même ba pasteur révélé aux temps, ba prophète, ils sont pas pasteurs, ce sont des anges déchus, ba démons, ba latika kanzoto wa mutu. Ndeni ba osala. Nakota na mozindo bien nakata. Kota na mozindo. Voilà, makama masolo betinga église. Ndeni ba osala lelo. Ba osala ndeni. Ozoka ba pasteur et ba prophète belé balaki mwasi a divorcé na mwasi wana. Aye ko bala mwasi mususu l'église et puis il encourage les gens ba so moni mwasi de divorcer. Et ça ba pacte, ba alliance ba ko signer na monde éternel. Ba ebisi soko lingi ozo succès, autant l'église a monene, o koma na mbongo mingi. Zoa bala mami wata. Moi si on a la deuxième femme aza mutute. Aza de moi babinga ba gardien d'héritage. Ba osani na lopango église timola libulu kundantaba. Wana nanya liboso. Nombre bankusubo ma nombre full to beta ma solo likamba full. Ya full ndenge ni ba full ezolanda même ba politicien ba full alokuta bankusu. Ya kundinta ba akundi mutu tanga kopola nombre ba nkusu o atondisi stade o atondisi soki boye o ba ki belé ko yamba ba nkusu pour ndo moni sanitaire Kinshasa tout ça émission sanitaire Kinshasa oui ça juste ko yiba tu maye parenthèse mon na ko sala pona ko kota na moziwa likambo ba bêtise au sein de l'église tango tanga discours il y a roi Léopold II, souverain belge, fondateur il y a Congo tout ça. Comment on a la question pour nous? Alors pasteur s'il vous plaît, parce que tout le beli déjà nuance concernant l'église, photos on a thème d'habitude un changement, on a retourné au pénal question concernant les missions et les caca na période il y a passation du pouvoir. Mais avant na kota on a tout le technologie et sungi pe biso to découvrir makambo et les caca na l'église depuis les années ou les cas penza mikolo belé. Oui, technologie et ça m'a bête. Comme mokilio ba chinois, ba asiatique présentant monde na deux faces. Bien le yin et le yang. Hein? Noir na blanc, le bien et le mal, le jour et la nuit. Mon a dessiné kango rond, ba tie moi S mon akati, côté moko noir, côté pembe ba tie liso moko. Image ya moko. Donc mokili ils ont la deux vitesses. Il y a le jour, il y a la nuit. Il y a le bien, il y a le mal. Hein? Alors, technologie, ils ont la partie nango ya bien. Les tout ça ba recherche, les lois eza médecine les okoma communication ta les lois biso to côté na ba YouTube OK ba to na reso technologie na côté na ngwa malamu. Eza na côté na ngwa mabe ndengeni. Donc ezo dépendre na moto ko azali ko utiliser yango. Oyo aza na misala ya mabe a utiliser na ndenge ya mabe pona ko détruire mokili. Oyo aza na misala ya malamu a ko utiliser na ndenge ya malamu pona ko bikisa mokili. Tous évangélisons. Nous devons atteindre masse à battre grâce à la technologie. Mais la technologie pèse à côté dans ensemble. Course à l'armement. Quand vous avez tout le monde a arme, vous avez la vie, vous avez bunda kate, mais vous avez la vie, manduki, to bunda, to bomana. Technologie est na bena yango, technologie est na malamu na yango. Ils ont dépend na mutu. Kwa za na molili, aitiza na molili. Kwa za na lumière, aitiza na lumière. Voilà. Merci beaucoup. Papa, tokinde na question na biso sur le changement, le vrai changement du pays. Lobi to sala ki émission Nathalie Sakio na lobi président Félix Antoine Tshisekedi mokolo ya passation du pouvoir tala makambo ekomelaki opesaki biso ba révélation. Lelo na makambo ekomelaki na passation du pouvoir tozali komona mbilinga na kati ya accord oyo. Oyo ba to ya 5 ba bengi bongo accord moko occulte. Tolo ba penza ke na président Otozali nae vrai changement du pays et kokoma soki e kokoma quels sont vraiment des signes où ezo senga que to kangisa pona mboka na biso pona vrai changement. Il y a boire à manger na question na yo pona biki na se retourner ba question belle. Nous avons poussé na se cadre na fungola kaka na beta kaka bombe nous sera Tanzanie donc malé pour côté nous a makasi na ba question changement na bandeli une introduction on va qui changer mes problèmes intérieur na droit ils ont un article moko ba benga
nini texte moko babenga jugement supplétif, c'est-à-dire ndenge oza bibi kapinga. Alors ce que vous découvrir kombo na yo bibi kapinga eza na signification moko ya mabe, ezomemela malheur. Tozomona ba classe bato mosusu baza koseka bango mpona bakombo wana kombo moko boya soni baninga bakomo tumola yo ti mwana komokima classe mpona kombo na droit balobi soki koremarke te kombo na yo eza na signification mabe, kombo na yo ezosala yo soni, oza na droit ya kokende pa ya leta kosalisa jugement supplétif po changer kombo na yo wana na droit balobi. Na Bible nzambe atalisi biso kombo nde mutu, kombo nde mutu. Bibi kapinga, kapinga ikoloba successeur, molandi, héritière par exemple. Alors, oza héritière ya nani, oza molandi ya nani, pouvoir ya nani oyo ozi atikela yo. Naosala kirdam te na émission, hein? Bref. Alors, makambo ya changement eza domaine spirituel, eza na profondeur makasi. Nzambe na Bible lui kombo nde mutu. Omona mutu kwa Abraham, tant Nzamba benga ye, comme ezaki Abraham plutôt. Abraham. Alors, tango akuta na Nzambe, andimi Nzambe, atamboli na Nzambe, afandi na Nzambe, Nzamba bikomo yesu Abraham te comme Abraham. Moi te comme ezaki Sarai. Nzamba bikomo yesu Sarai te comme Sarah. Jacob a coûté un Nzambe comme Jacob, menteur, imposteur, papa pesaka ekomi. Tant abondi na Nzambe, botu mobimba, ange de l'Éternel, babondaki, Jacob alongi, Nzambe bikomo no lelo, et sous Jacob te comme on a commis Israël. Aux menteurs, comme on a commis prince de l'Éternel. Tanga Biblia mobimba na défenseur la Bible, nous avons montant de Bible, nous avons moi Nzambe, je défends la Bible. Tant que nous avons une étude biblique, nous avons changé la combo. Comme signe de bénédiction. Combo est une bénédiction. Combo est une malédiction. Et ça, on dit, mais ils ont bon spirituel. Alors, changement, il y a le beau saut pour ça. Na mboka na biso, ils ont changement à kolongola mama bibite, kotia mama afia, to kolongola mama afia te, kotia soki mama neli. Changement ya liboso oto ikosa na mboka eza ya bilembo ya mboka. Tokobanda na Congo. Qui veut dire tobandi na Congo. Les Congo. Congo il faut longo. To longola les Congo. Il faut que longola komba Congo. Pona nini? Pona nini, merci. Mobutu tango ayaka accompagner ki makambo na zolo. Alongola ka komba Congo chaki Zaire. Muze tango aye accompagner makambo na zolo. Alongola komba Zaire ati kombo ya Congo. Azongisi Congo. Ponani muzanga ezonga Congo, poni Mobutu boy Congo Tchezaï. Ponani. Mais justement parce que Combo est influençaka vie et avenir ya. Pourquoi seulement en Afrique? Parce que Nangamba Mikolo a poto tout le monde a kayango te Sarkozy a longo et tikalika ka la France. Na ko pesa réponse. Na ko pesa réponse. Biso bango lelo histoire na mosiki banda kende ko kundola. Kundola histoire na ba omona ba changer. Ba changer. Mboke pe. Ngana ko biso pourquoi biso to changer. Peut-être ba misusu ba changer te. Mais pourquoi ba changer te? Na bandelo na tina ya kombo ya Congo. Congo eingoba eutina kombo ngo eingoba nini léopard bande wana so ba Congo baza eza bande na ba Congo bazolanda ba imam nazolo côté ya ouest ya mboka na biso ngo eingoba léopard. Alors kombo o ya Congo euta nango na ba Congo babi ku ngo kungo enikoloba dans les léopards, dans les léopards kungo dans les léopards katina léopard. Alors et aussi modification au lieu ba kungo ba komisi yango kongo kongo soko landi be ba ndikonoso Congo central ba boyaka ezana se bango kututi le so tali ba tala ka wani babo ya mose bateka parce Congo
royaume ya léopard. Donc Congo et Nikoloba royaume du léopard. Dans le léopard mokonzi ya mboka oyo l'esprit supérieur oyo akambaka mboka na biso kombo na ye ngo kombo na ye léopard. Pourquoi léopard, pourquoi le mungo? Le léopard na ba africain plus particulièrement na Afrique noire les pouvoir sikoyo léopard ba caractéristique scientifique biologique des années ma caractéristique scientifique zoologique léopard aza nyama oyo akabakate. Il est akabakate aza solitaire amataka likolo ya nzete akolela mosuna likolo na nzete soko olandi caractéristique bon moyen na détail nyonso eza te mpona temps napesi devoir na bandeko balanda baluka caractéristique zoologique ya léopard okomona nde caractère ya bakonzi na biso wana ya liboso tolongola kombo ya Congo mpona nini po eza kombo ya léopard royaume ya léopard. Léopard eza symbole ya diable yango komona na mokana na Bible Jérémie chapitre 13 verset 23 batalisi biso le léopard ne change pas. Léopard a changé ka po na été a changé tâche na été Jérémie 13 23. Donc changement avec léopard eza impossible. Le Congo ne peut pas changer aussi longtemps que ngo. Léopard aza mokonzi ya mboka oyo. Bible lobi léopard a changé kati. Léopard a kabakate, léopard a un caractère mieux sur ma bête, il lâcheté, tout ça attaqué par derrière, derrière mon bout, tu es moi avec comme ça kaza yende léopard, tibo konja léopard konzinyo so baza, ba léopard, tala ba kenina ba mboka na ba fan savon ko la pour soi léopard, ba la ti bango konina léopard pour la ko introduire pour régner na mboko il faut oza la léopard. Or ko régner na léopard, il a pouvoir il y a beaucoup qu'on a biso. Pouvoir occulter la sorcellerie. Où ils en ont beaucoup à biso. Donc, un léopard ne change pas. Donc, changement que ça les mater avec Congo. Pour le vrai changement du pays, premièrement, frère Ecclésiaste nous propose de changer totalement le nom de notre pays. Et si vous pouvez proposer un nom, en tant qu'un pasteur, un homme de Dieu qui reste à tout moment en train de prier pour notre pays. Po ba moko tiba côté le parlement, tiba côté le sénat, tiba côté le présidence, ba léopard. Pe ba yebi ki na moko mtako renyete soka za na pouvoir à léopard. Ala tipo so léopard. Incarnation ya pouvoir ya Congo. Donc il faut tout changer. Ango bango baza kuna ba étudier avec nos prières justement. Au moni rôle l'église. On pourquoi église mboka nchezo là. Église na ko kamata makambo et pour église ayebi makam nazolo. Malheureusement il y a des pasteurs léopard. Il y a des prophètes léopard. Pasteur Obatelemi penza pona mboka lokola le pasteur Mukuna, ça lui éveil patriotique. Yo zosunga bisoté pasteur. Malembe. Yo tikali na ba jeune, na ba jeune. Ya telemi penza. OK malembe na boy ko tanga mba bato. Émission eza kitoko. Na bota mba bato. Tala na biso. Tengana tanga na ngai. Yo tanga na yo mena pe somae. Na service de sécurité. Hein? Un traître, c'est lui qui trahira. Vous comprenez? So il est longana yonde tozaka yana leki. Ou trahir. OK kuna na papa ben beaucoup de master. Ou trahir papa ben. La sécurité un traître abakakaye. Un traître va pesa yo confiance. Ngana za contre makambo que le pouvoir isa vous mangez avec celui qui règne. Pouvoir na yes yo soka démocrate comme républicain des États-Unis ou bien républicain changer comme démocrate le quoi ba démocrate be échouer na élection allez ba démocrate ba kimi ba ko kota na parti républicain ou bien ba républicain ba échouer ba républicain ba ko kota na parti républicain. Les politiciens ba to ba na mbok ba na vision spirituelle kutanga ba ko moto ya moto allez na yo lelo yo kufi to kwei akeli na mutu mususu. Mais balobi soki ba homme de Dieu ba soutenira plus bato bazali na pouvoir pour na ko protéger bango penza contre ba mabenyo sozali koyo. Ngaya naza na soutenir ba konza mboko mona na la télévision na keko ba kena boitel na limite. L'église doit être au milieu du village. Parce que ba o lelo ba kwei ni ne pekisite ke un jour bazonga na pouvoir. Parce que toi na muki. Ba ko zonga je ko osani. Ozongela ba ozongela ba. Non.
Bon soutenir te ma bezo ça manam. Pourquoi tu changer? Ya on a bi léopard a changer kate ba léopard. Babi militaire ba mbisi alanda c'est comme ma ezo chola. Ndé moli moi léopard. Garde ta position. Tu as condamné le mal. Continue à condamner le mal. Soko lia kina motole mo bino akufi bino bo fanda bo teka batu musuba sala. Ko kamata teke yo lia kikuna lelo ngioli susu a. Bo pétant ko longo. Les hommes de Dieu soutiennent l'autorité établie. C'est bien. Mais pour soutenir l'église dans beaucoup de choses, je vais hypocrisie. Et je vais hypocrisie. Surtout comme il y a un problème, ma bête, l'église, dans le bas, il faut changer dans l'église. Non. Autant que tout est quoi. Il y a qui kuna, bon, les lois, non, c'est faux. Il manque de caractère. Un homme de Dieu, il a un caractère. Un homme de Dieu dans la position, il a un zambé. Si on va prophétiser, Kaka ya longwa ko za président. Ils n'ont pas prophétisé ça. Baté à ngote. Tu connais le nzamba bongwani. Prophétie est changée. Mais il est là. Baza on a pouvoir. FCC a majorité dans le parlement, a majorité dans le Sénat, baza bon balongo. Si ko mabeza na FCC, na cash hein, je dis, ba na pouvoir. Si ko yo longwe na FCC, obi na ke soutenir cash. Et alors quoi bozo bisalanga, ndo akimi mvula ko zina na mai. Pour FCC dans le pouvoir. Olingo linga dans le parlement, dans le Sénat, dans l'armée, dans la nyonso, cash azana basangani bayokani basanga. Siko yo ko lingwa na FCC to na cash. Pour venir diviser. Pour ça. Diviser. O diviser. Donc aux intérêt. Il y a liboso to changer kombo ya mboka, comment le faire? Comment le faire to longo li kombo ya mboka, to foni baluki kombo oyo ezana tina. Et que les candidats parce que bato bazali toujours ba léopard. Est-ce que l'église sangana et quand on a parlement et que c'est passé mais ah on a auto yoki ango bato ba yoki to fandela on a prié payer to créer ba mouvement moko boye. Ça va encore nous prendre du temps peut-être que les anatang wa ndeko Félix et tu sais que dit. Wana yo lobi ango nzamba zanza miracle frère lobi azo sambela. So azo sambela so mama nazo loba a changé comme bon. Mais tu avais changé, vous avez changé. Et puis a changé combo le combo et comme la bateau. Mobutu était président na makambo ya Sénat yenda zaki na majorité na parlement yem tazalaki na majorité na nuance azaki na majorité. Lelo ya azali kokabola pouvoir tolo bakaka mokie bongo. Na bandeko ya FCC c'est-à-dire bazali na kati ya coalition bako sala ndenge nini poto ko sala yango. Pour ça changer. Kasi bayoki ma mission TV bato baso balanda ko bakonza mboka na balanda ko na ye bazo yo kabisa pas pozo landa quand même comme ça ko s'est passé et zo zala tango mosusu bango bazali d'accord kuna bazali d'accord te. Pensez-vous que ndeko Félix Antoine Tshisekedi lelo azali chrétien a accepté ba changer kombo ya mboka wana yo mtu confirmer gaza chrétien ngana confirmer te ponza menda ale kaka na télévision alobaka na biso nazongeli eza ba pasteur eza ba konje eza ba nyonso ngai na yo te tokoloba ki ba chrétien nzambe misala na bango opeto mona misala na bango tango ba veuve ba okufa tango orphelin ba okufa tango basizan na mboka bo chrétien atelem pour le lot ceux qui ozawa nous a fait oza mon conseiller pour sa décision pour qui mais en mboka donc chrétien loba na oza chrétien ou pasteur ou biso to zero na misala ndeto bagete oyo il est comme Christ signe ya liboso to changer kombo ya mboka ya mibale signe ya mibale ezali to longoli totem ya léopard faut que longola totem ya léopard muza ya ka chaka ya lion tala muza salaka je quoi il en est sur 2 ans problème de mentalité problème d'autorité à l'état et ça n'existe pas ba longoli totem ya léopard pourquoi léopard et ils sont intellectuels ba yebi léopard ala nyama mabe ba yebi caractéristique ya léopard pourquoi ba tiki léopard faut ba longoli totem ba longoli combo lequel va tout combo bénédiction ba longoli totem ya léopard lequel va tout totem ya en tant que chrétien une proposition aussi na proposer bango te wana ko mambo siko ya nkuku na miso ya bato boto zo on matin to te aka pona mboka te za même pona vie ya mutu même ye mutu azoyo kanga wa moni que vie est très compliqué abeka na ko banota la kombo na ye ata totem na ye animal totem na ye mutu so mi bambi nyoka comme totem tatouage na nzoto mais ça nyoka
tout ça mi bambi soki mami wata bambi soki fleur eza na ba signification na ngo ba tatouage nyonso monaka o esprit kambaka mabota na biso mutu mususu kamata carpace ya tortue bamba yango ne totem na famille na moya ndako na bango ota so vino zo marché tem so vino za lokola Congo mboka o yebake na pesio solution il faut changer longola kombo longola totem elembo ya nyama ya famille ya vina tolongoli Congo ni kombo ya Congo tolongoli totem ya mboka na biso oyo ezali léopard et ya misato ekozala ya misato tolongoli to changer hymne national de changer hymne national. Hymne national oyo ezalaka na français ya malamu boye yango mpe ezali mabe bato ebele bakokamwa so bisanga te eza na chiluba ya malamu be lingala ya malamu toyembaka yango tosimbi mpenza na motema il faut bachanger yango ta bandeko na Afrique du Sud nzambe yosungaka Afrika na Tanzanie na Zambie bapeyi tutu ya Sadek ebele bata na biso to na Sadek na cadre ya lisanga ya tokutana na Afrique australe pourquoi pas que changer to zinza basunga Afrique nzambe faut sunga yozo mona ta Afrique ndegeza ba pays nyuso Afrique za ndenge mo l'Afrique se ressemble poubelle à Kinshasa eza na Gabon eza na Togo eza na Cameroun ba désordre tout ba konzi Afrique pour ba ngoti ba konzi te ba léopard est égoïste kabakate l'Afrique se ressemble nzambe osungaka Afrika pesa moto moindo moi na yo poto longwa na mabe omoni ba hymne national ya baninga et ça va prier mais ouais biso tozo rendre culte na roi léopard roi Congo c'est-à-dire le to banda na debout congolais faki to banda na nzambe sunga Congo na pêche exemple kaka ba pays ya Afrique australe ba pays ya Sade ba nzambe est-ce que ça mabe bon hymne national ba sala quand on a contexte indépendant c'est que bazo station que tilo to dans indépendance il faut pas changer total le contexte tozali siko to changer nous peuplerons ton bazo bon batu na beni kuna nous peuplerons beni sili batu bazo kima na est mboka bazo kima batu oyeba ba kima ba payande ba ben tiozo ka kuna ba bomi batu bazo ko terroriser batu po batu ba kima tant batu bazo kima bamba zo ko kipe mboka na biso ba guerre wana ba okipe nous peuplerons to peupler mukoni bande ko na biso boni bana na biso ba kimi ba okima mboko yo za journaliste émission ko leka na sengo pardon micro baladeur ko inclure na mission tuna ba kino tuna lelo soki Allemagne gouvernement Allemagne ba bon Allemagne ya na RDC et que en Allemagne batindi ba avion ofele o alne ke na Allemagne na ebisio Kinshasa Congo peut-être ngano mtotika batu yoso ko kima boke na bango so waki ba mabaya o pesa référendum batu ebele ba okima mboka les gens n'aiment pas Congo bo peuple Congo ba jeune biso ba kimi ba ko zinda na Méditerranée ozolanda na Lampedusa kuna na mer Méditerranée la Italie ndi batu ba ko zinda l'Afrique bazo eza vide na ba jeune na bango Congo ba jeune ba ki ba kaisa ba te kama pang pour ba ke poto bo peuple mboka mokoni vous peuplerez votre sol eza monde à l'envers hymne national eza monde à l'envers donc makambo ba yembi boye ezo salima 30 juin du 30 juin jour sacré sois les témoins et bien tobo ite obiti na 30 oui pour nous indépendance le 30 chiffre 3 est chiffre na monde a ténèbres chiffre kufa na monde ya nzambe za chiffre ya résurrection yeso c'est quoi le 3 jours et puis ba bettre sur le solo ya na lola ba mbi saint elle est désormais Père Fils Saint-Esprit chiffre 3 donc il y a une question et on est dans le thème voilà c'est malembe na boina mima o bato ba chiffre 30 les 30 je banda besoin de prendre les 30 journal lelo la qui ça va avancer avantage indépendance total là mboka na biso avant l'indépendance Jean XVI le qui avant l'indépendance égal après l'indépendance mais tant wana nzele zaki moko mbale bisat ba building zaki moko mbale bisat tant wana ba ko lia 3 fois par jour après l'indépendance lelo
C'est totalement bien fait. Qu'est-ce que l'indépendance nous a apporté? Monde à l'envers. Dans le but de l'indépendance, c'est malin. Mais indépendance, c'est un peu de néocolonialisme. Mondela beta biso film mende kono mwindo beti yo scorpion film wa scorpion koleka film mondela beta mondela to beto film ozo na ndako le musaleza bana ba otanga olati hôpital soins de santé za. Mais nos frères qui nous dirigent ba konjamboka ils nous châtient koleka blanc. Lelo so batuni batate belé batuni ba olbaki no indépendance indépendance bazaka bien par rapport à lelo. Na lobité que indépendance est mabé. Mais non, indépendance c'est ça bien. Mais un monde à l'envers. Le 30 juin, Bakunda, Congo. Bakunda biso peuple. Indépendance, ma petite chose à l'Okuta. Discours, il y a roi Léopold II. Ayebisa ba missionnaire. Nini bakosa la mission na bango. Ba missionnaire catholique protestant ba côté ya. Ayebisa on ndenge ba côté ya biso. Ba la station qui pauvreté za mala. Ba tika biso de ko ba. Pe et loko moko na beta c'était un discours à Léopold Daloba botangisa bango baye kola kokoma baye kola kotanga mais botika bango jamais ba réfléchir. Mais c'est ce que nous vivons. Non que les gens ne réfléchissent pas. Bazui na kena campus yo otangi omoni otangi obi kotanga na mboka na biso ba ozabino bana tongo classe tipo liakate classe bondée transport ezate et loko ezate nini ezate boko makaka botanga kaka bosomba syllabus kaka vous n'avez pas le temps de même dimanche va commencer examen. Les gens n'ont pas le temps de réfléchir. Ba otanga kaka même baba aussi sa classe sawa ba diplômé na biso na université mais yesa on va komelo ta lettre femme. Même ba travaux fin d'études ba osomba ngo. Oyi makambo qui n'est pas assistance à l'île, ça va faire qui est donc boye kola kokoma boye kola kotanga mais bon réfléchir de mito et salade. Mais c'est ce que nous voyons, les gens ne réfléchissent pas. Parce que nous avons parlé quelque part là, passons, vous avez parlé de la mort. Aujourd'hui, nous constatons dans notre pays Kondinabiso bazali plus sensible na liwa, c'est-à-dire que ceux qui moto akufi otali penza mawana bango mobimba malgré makambo nyonso ezali koleka na mboka ozo constater que ceux qui moto akufi motema na bango ekei vers moto wana bazali ko rendre ba hommage moko penza nécromancie culte de mort. La plupart aba constitution na bango ba léopard force na bango za nécromancie ba vénéraka bibembe et ça na boba na sanga na nzoto na ba morgue na bibembe ata ba musicien belé pouvoir mboka yo koka mboka na bisote ba commissaire bembe fond de commerce mutakufi na kisasa il faut ba yaya ba na poto ba kama te bembe ko sata un mois et fandi kaka po mbongwe mais mutu wana tant azali vivant abela ki ba approcher qui mutu mo approcher hôpital azati. Donc le vivant, ce sont les morts. Les héros nationaux, ils sont morts. Au moins, nous avons même des musiciens, des théâtres, des koufi. Abeli, nous occupé. À comme un stade, il y a Souka et Liwa batini d'Afrique du Sud. Nandeko moko, maman moko, atinda kabango, atinda en Afrique du Sud. Et juste là, quand on a kolinga zonga, basa makele. Hôtel, à Afrique du Sud, Liwana et Bembezoya, mobilisé, Bakoyambe na aéroport, Boyna ba pesi et bembe valeur. Ba rendre en culte. Mais Moutouana, tant que soit en Novalgine, Kinin, mon Kosomba, Moutaïda Kite. Et comme on est nécropole, aussi, cercueil à boy, au poids des musiciens, aux hommes, on a même des musiciens, moi, à Koufina, soit bêtise et salim. Comme on est la Mbongo, il y a Moué. Et puis Mbongo il crée toujours des problèmes, papa. Mais c'est ça. Et ça toujours divisé. Tout le monde bande kora biso ba journaliste ba uti bongo to utaki ko kufela biso pe. Et panzi biso na ndenge ya mokete. To moni na ngambo ba comédien et panzi na ndenge ya mokete. Na ndenge ba musicien toujours dans des divergences expliquer biso na. Est-ce que tout s'épargnaka na tango ya ba organisation matanga. Mais faut boya ya. Ba rendre ya nécromancie ça clique na bango. Na bisio terme on a coupé son compagnie, ce sont les ennemis du peuple. Les ennemis du peuple, la politique.
bana na art bana ba domaine juste l'église ennemi du peuple baza mutu moko bakabwani bo bake église bo bake politique bo bake na monde ya art bo bake na bale mais bango so bazo œuvrer pour la destruction ya mboka baba léopard nde totem na bango alors culte na bango eza ba mort la plupart des musiciens bana osana bibembe na ba mort même ba politiciens pour ba pouvoir na bango ba artiste belé ba footballeur ba kende kosanga na bibembe na ba mort puissance ni ezali na bato bakufa oui eza ne commencer pour na bango moto na akufa asa censé ko rendre ba pouvoir ba puissance koleka les humains justement ba ko ba zombie nde makomeza na mboka na biso nde réseaux zo mona ba opesa plus importance na bibembe que na ba vivant bato ebele baza impayé bafuta bango te les gens sont impayés ba marche ba grève ezosalema moto occupé bango aza te tala régime oyo tosila ntango elongwaki ba grève esalemi ebele les gens avaient souhaité que bakonzi esika baye bakotenir compte yo ozoyoka makambo ba grève lisusu elimu nana occupé bango mais tala bibembe moto akufi na poto cotisation famille baofandisa ebembe pendant des semaines parfois ba mois na morgue juste do ebembe comme ils font des commerces mais babi quelque part faut peut-être honorer kabato bakufi honorer penser peut-être kolela moto wana na esika moko penza extraordinaire kosombela e cercueil moko ezali penza cher makasi pona valeur na ye na contre makambo il faut tout changer d'ailleurs eloko il faut ça so moto akufi tanga uti morgue esili ba membaki kokunda bon bobimisi ebembe botiango na balabala botiango na o se rendre compte na fikine na foi na ebite yo tambola bobengi ba musicien ba banzo oppressé yo tambola ba mikini belé au Kenya c'est comme que kana na Chine na mikolo zo banga kuna pona coronavirus o tambola partout na monde au moins ndeba tumususu baza est-ce que bakoli libembe na foire au bisoto foire so les deux jouer classe Cécile papa zo na maman ba promettre que so ko réussir aujourd'hui dans même la foire lieu na biso lelo komi place à la Bible la foi maison communale na balaba dire encore ma soeur ba la Bible na ba salle de fête et si est ben na célébrer mariage na féliciter sanga est-ce qu'on kana ko sala mariage na butu ebembe baleli kuna na moi féliciter esanga ye na yamba mariage yango zo kufa bobala na tongo kufi na pokwa ebembe eza ko suye mboka ebembe zo suye vie ya mutu monde ya nécromancie eza monde ya kobenga na nzambe donc babenga na nzambe na mboka na biso bazo benga na nzambe na vie ya bato ebembe ko côté église te ebembe za likamu susu mutu akosanga na nzoto na ebembe te ebembe ko iko côté église te tango bazali ko bénir moto bazali ko sambelela e pota kende ko kundama na kimia Maman Bibi, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. Et après, vient le jugement. Au moment où je dois t'honorer. Pose à vivre. Il faut qu'il peut, ma cambonayo, il faut qu'il peut, comme ma soeur. Je dois honorer Félicien. Bande konanga na zana bango. Tant baza vivre. Ce qui m'a koufi. Babi na français, il a rendu l'âme. Tant qu'au kati motema âme na yo ekei. Sozaina nzambe nzamba zui, sozaina diabolo azui amnayo, sans autre forme de procès. Nzoto etikali pamba nga nakufa. Yokali solo. Oui. Dieu m'a montré et le connu ni salemaka. Juste ça pour la sangai que libanda ya nzoto yo. Monde vie ça. Na mona nzoto na ngana c'est nzoto etikali. C'est rien. Kuna monde mususu zali monde esprit. Alors soko zana nzambe nzamba kozwa yo. Soko Satan akozwa yo. Nzoto etikali pamba oba memango na église ba ndo pamba la onke son âme repose un peu. Oh, et repose na pende. Mabe osala na mokili ekolanda yo. Bola mosala na mokili ekolanda yo. Nzoto oyo soki etikali ba obénir corps ya moto akufa te. Nde nécromancie. C'est une église. Na be église beli basta ba quête de mort. Oui bien go.
basala baculte de mort barequiem toka bamesa requiem baculte de mort moto aza nazwi exemple moto abomi bato ebele akufi sans se repentir bino okosala 40 jours oh Seigneur que son âme repose en paix bino otala na nzambe mwana kasi na otonokona osala mabe na mokili okofuta mabe babi à moi la vengeance à moi la rétribution donc tobongwana toza vivant tosala bolamu toza vivant soki tokufi c'est fini inutile au manzoto na église oh bapambolani et c'est nga penza tosala toute une émission pour que meka orienter peuple de Dieu pasteur ecclésiaste tout le monde a yango biso frère ecclésiaste olingara te to beka au pasteur frère ecclésiaste tikela bango qui pasteur qui apôtre ba matana on a lol nous on reste là où nous sommes frère ecclésiaste bolimbisi bato ebele penza o bazali kolanda biso tout le monde a partout dans le monde makambo tozali koloba makambo tozali ko reprocher bato bazali ko vivre na yango quotidiennement et ba révélation a boye penza mais yango église ekufi bibembe comme na kati église yango mboka ekufi yo ndimi parler du peuple bisika ba loi ya mboka eza voté ba benyo be parler du peuple ba ke la bibembe na parler du peuple ya nanga lobelanga eza bato ba servir mboka ba ke on a parlé du peuple. Non. Spirituellement, lié aux anatines. Au cas que les bembe, qu'il soit président, ministre, au cas que même bembe n'a parlé du peuple. Pas les là, c'est pas bon, c'est ce que va dans la Bible là-bas. N'estade de martyr. N'estade. Ya on ba ki, oyo mona beki no se iganya. Ba pola kaka ba pola rapo. Ba namana. Stade de martyr wana place batonga stade de martyr makila ya bato sopana bato ba boma wana. Stade wana il faut pas délivrer. Il faut qu'on délivre ce stade. On a Paula Kaka, Paula Kekipa, Atabo, Paula Kapola Nini. Stade wana eza ba innocent bakira ba testopana. Bibembe kinda kolela kaka na stade wana. Makambo nyose ya mabe, na parler du peuple bibembe. Donc makambo culte ya ba mort, ko vénérer ba mort, ko pesa ba mort importance ko leka ba vivant il faut ici là. Eza nécromancie, ba léopard bateau bazo rendre culte na bakufi soit disant que bakufi bakomemela bango vie Bible boya en Lévitique 20 na Lévitique 20 mbatanga plus pratiquement na verset 20 tiko kita nzamba pekisi biso kokota na contact na ba mort na Isaïe chapitre 8 le verset 19 nzamba pekisi biso ko participer na bato sa invocation ba mort na beta yo lisolo po bangi ko tuna question na me fona loba kama mbaliwa Président Félix a eu pouvoir le 24 janvier. Investiture. Avec les gens seulement président sortant a eu kolatisa yeni pouvoir. Ala tsaka ya mabe. Nani magistrat zaki ona ye. On comprend signe. Hasard ezate. Yem daola tse pouvoir pour la continuité. Baye ba changer à la tête de message en zam otambola te nde moninga matambola otambola te na nzela tambola ya onso mokonzela ngia tambola na nzela wana basi mutu mtana grâce na ona na grâce na stadi tango na eko ki yo pe kumtana osala luka nzela na yo tambola na nzam tout en causant na kimia na batonyos Bible dit rechercher la paix avec tous et la sanctification à laquelle personne ne verra les hommes. Beaucoup de gens qui et là, quand ils bossent, ils ont dit que les gens vont changer la vie de tes voilà un message. Papa, il y a Koufaki. Le Premier ministre de Kala. Tshisekedi. Moussala. On a dit que c'est fond de commerce. Pression politique. C'est dit qu'on a baïna, mokolo ayaki ba rendre culte pega na stade. Ya ibembe ya muto kofi. Bien aimé. Mboko na biso bomye bombe. Pe oyebingai to solola kana yo mingi nazana partite. Nazo loba kaka makambo ya ba. Oh nzamba zo pesa yo. Sans rancune, j'aime tout le monde, j'ai béni tout le monde, j'ai pris pour tout le monde mais
to réfléchir na ba ki roi Léopold la boyaka to réfléchir aboyaka ba ti so to réfléchir mais to mi attend to réfléchir fanatisme il faut ici ti le 24 ti mokolo bembeyaka ba manifestation salemaka ba opposant ba ko tapola ko même ko finga même ba finga mokonzi kimi ezaka na mboka mais tant que bembewana il est 30 il y a les 30 je crois oui ba kundaka après 3 jours le premier et ça dit 3 jours chiffre 3 les 30 jours c'est l'indépendance les 30 et bembe bazeli bembe les 30 pourquoi pour chiffre 3 chiffre ya kufa et bembe les 30 culte national il y a moto kufi les 30 basé 3 jours il y a des va écouter on a réfléchi mémoire mais nous sommes pour l'investiture du président ba président combien Afrique baya moko ici c'est même yanga ba voisin baya mais na matanga bayaka na to comment pour compatir ba boy bokonzi ba na les pour compatir bana bo na est ba compatir yawa ya nanga fanda ba bien sike bembe lali ba voto bayaka kosanga ngam na lobante Yesu yango ke baka bisika bibembe Yesu alobi sika bibembe e bembe lali ba charognard ba kosanga ba charognard ba omoni ke ba tango ebembeza na famille na yo tango zolela wa l'état faiblesse mais tango banguna no bango ya ko ba atteindre Psaume 18 Babi m'avait surpris au jour de ma détresse. Il m'avait surpris au jour de ma détresse. Teba mukolozo lela nde mukobanguna no babi azana faiblesse ça fout la porte. Ba etonde là. Il m'avait surpris au jour de ma détresse. Ba konzinyo so ba yaki wana nazo fungolelo ba iko compatir te ba franc-maçon. Comment Baba franc-maçon na ebisaka le 24 makambo le kaka les réclamations ba franc-maçon mko ba kokaki te on était en prière oyebiza balande l'émission hein to solo te betema sona ici na ko publier en pour que balanda baye ba makambo le kai mukwana réclamation ba franc-maçon mukwana ba kokaki émission bazeli mukolo na bango echarunia ba votu bato bazo kabola mboka Congo bato bazo lia copier Congo ba corbeau basa ba franc-maçon bayaki pour quel objectif kasi makamana manki ya morte ba luka Congo na faiblesse ba gagner président de la République mopimba ko bazala naye classe politique tout ça ba ina ba forme après leur départ balongi bisoté yo kana bisayo ba misusu bazaki tina cimetière oye bien tina buto ba konzia bon tant ba chanzaka ba bilamba intronisation mambo eleka na cimetière yo est journaliste que tout mambo eleka na buto tant ba okunda intronisation c'est ba parrain wana ba konzi wana ba yaki ko assister tina tom tina enterrement na bitu ba nani po ba intronisation mawe eleka kimi donc comme que nous avons la souka pour na mokolo ya lelo frère ecclésiaste aux ali moko ya ba chantre ya mboka na biso kabola kapenza mongongo na yo ya malamu ko esangana ka toujours na mongongo ya mama glorieuse Faïda alors nangaki on ezalaki ba révélation penza au pesi mais avant plutôt to mekakozwa ndeko Faïda glorieuse nangaki na tuna question moko ya souka lelo to moni ba ndeko na biso ba combattant bazali bongo ko combattre o ezali musique balobi objectif na bango nano ezali penza atteinte tango ozali komona ba agissement na bango wana nyonso en tant qu'un homme de Dieu en tant qu'un chantre aussi lobi peut-être beaucoup ça en a besoin na MJS beaucoup de se produire na mikili ya poto ba si noter a to lobaki musique ekobeta votre point de vue. Merci maman Bibi ngana za musaya nzambe au na pesi ba révélation spirituelle les cadres na mboka ba politicien pe bazana musala ngwa kusala bato na bato bazana musala ngwa kusala so diaspora pe ba monde bana makambo ngwa sa pona mboka ebonga basala so iba ebike o bazo combattre eza po mboka ebonga boko ndani ba mpona so ki eza pona bola mona biso
mais ceux qui ont bolamu ya mboka te za ba règlement de compte ah wana za malamu te mais s'ils ont raison de le faire pourquoi pas ça là d'ailleurs nana matin Bombashu rôle nazo te yango déjà na antenne A émission chaque jeudi na 17h fait les diffusions du match à 18h notre sur la musique origine la musique rôle la musique yaya oyebi que ba musicien ba jouer rôle ya mabe ko leka pona kufa mboka oyebi la plupart ba bana pouvoir lelo ce sont les musiciens de ba tombola bango il suffit qu'un musicien qui na parlement mona ba musicien ba yemba nde bana parlement bana sénat bazana influer pour musicien son musicien yembio kanisa kaka ndenge yo zana ba pebele balingaka yo soko pesinga valeur bato balinga ko pe ba olinganga. Il y a des gens qui ne méritent pas dans le parlement ni national ni dans la présidence mais parce que les musiciens ba yemba ba koma yango les autres sont mona ba viol dépravation makambo belé ce sont les musiciens ba véhiculer ba antivaleur mingi musique et véhicule Afrique du Sud musique et contribuer pour la délivrance na bango na apartheid États-Unis musique et contribuer partout dans le monde musique et ça art mais ça âme et à peuple mais nous notre musique qu'est-ce que notre musique fait makambo musique c'est ça et oizanda kunayo mokomso koya émission spéciale pour les musiciens oyo ko ba bêtise ba musiciens so bazoye na ba cri na banzembo to meko oponi ba texte ba musicien yo moko oponanga na limolo o mona nini bazoyemba la musique eza âme ya peuple musique eza lokola alcool minganga balobi alcool so melango ki ne dire na makila musique petango zoyoka yango zo ke direct na makila. Donc ce que nous sommes aujourd'hui, ce que le Congo est aujourd'hui, et ça, les musiciens. Et ça, les musiciens bassan, les musiciens bayen, les nzembo mususu ekoyemba matin. Les nzembo kitoko ça, les musiciens bazoyemba malamu ezo baza ko éduquer, les musiciens majorité na bango baza ko véhiculer ba antivaleur. Donc pour la question na yo na lobby, ceux qui bande de la diaspora, bayebi ke o bazo sala, et ça pour Congo qui ne liboso. RDC. Bonne chance à eux. Bah continuer nous sommes. Mais ce que ça règlement des comptes. Merci beaucoup. Merci. Alors c'était le vôtre frère ecclésiaste Ngoïbine Faïda. Alors cette fois-ci, je vais inviter la sœur glorieuse Faïda Anawina parce que j'aime trop ces morceaux et mes maranga. Penza na éviter ceux qui n'ont pas pembe ni anzambe tant que nous n'avons pas mingi et ça la kanga malamu mingi. Alors elle va venir sur ce plateau avec elle on va partir juste na place de Kochité ensemble la émission. À tout de suite. Et voilà, nous sommes déjà avec la sœur Faïda, glorieuse, à qui je dis bonjour. Bonjour maman Bibi Kapinga. Anawina. Bonjour. Vraiment. Alors, pour Tosilisa, na frère ecclésiaste, limbisanga tout moment, la bengoka pasteur, to mesana nango tellement. To ye ba rappeler tant sous importance nango te meto koma penzaka ko benga ata moto abandi côté ya lelo to bambie ka pasteur. Donc frère ecclésiaste to komi na suka pona lelo nini penza bana nzambo nyoso balanti biso ba ko retenir na message na ba révélation au nyoso le ba moko. Oui, le vrai changement ils ont concerné personne te motuté. Vrai changement ils ont un caractère. Ils apprennent de vie spirituelle. Donc mboka na biso le sambo tozali na yango pe fort il faut tout ça là to changer za makambo esprit. Par exemple na meki kopesa quelques points changer kombo ya mboka changer hymne national kolongola totem ya léopard pe kopona totem oyo koza bénéfique pona mboka etali kaka mboka te etali pe biso ba tozali kolanda za ndenge moko jugement supplétif pe na l'état ezalaka. Voilà on a koloba pona mamba bato ya bibembe to tika ko pesa importance to na bibembe to pesa importance na bato baza vivant bato baza na bomoi nde bénédiction na biso to kozepa na nzambe so muta akufi esili ba o batke na bomoi bazo continuer vie peuple ya RDC to linga mboka na biso
to soutenir mboka na biso to bunda pour la vraie indépendance eza d'abord spirituelle bon physique kolanda nzambe apambola mama bibi pe balani na biso. Merci beaucoup frère ecclésiaste Ngoïbine Faïda. Sœur glorieuse, c'est comme une adoration principale qui nous amène à travers ma mission TV quelque part. Puis de kozonga na shukurani. En dehors ya shukurani na moni bongo Yesu akopé sanga. Yesu akopé sanga et puis Jésus c'est l'amour. Anawina anawina. Amen. Voilà, bonjour peuple de Dieu, bonjour mbotena bande konyoso bazolanda biso na ngonga oyo. Nzambe apambola bino pe kimia na nzambe eza na mabota pe na milimo na bino. Tozalaki bongo na album ya liboso, ezalaki le tout premier album ya groupe Mission Jésus-Christ et Seigneur oyo fondateur na ezali papa ecclésiaste Ngoïbine Faïda. Album wana ezaki na 10 titres oyo tobimisaki banzembo lokola oyo baclip tosalaki baclip ezali bwana Yesu anawina ezalaki neti chanson phare message clé ya album rappel na bandeko nyonso bazolanda biso à travers ta voix. Ok. Nani ule anawina Bwana Yesu anawina nani ule anawina Bwana Yesu anawina vita kabombi ya dunia hii Yesu anawina vita kabombi ya jamaa yangu we Bwana Yesu anawina vita kabombi ya RDC anawina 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 baba wangu we baba wangu we anawina magonjwa anawina dunia anawina shetani. Merci beaucoup. Voilà, c'était juste pour leur faire un petit rappel. Présent ba muso tombe ba mono na stylo pe oye nango lelo ba ko mi loba o kaka ye to yete ba ko kipe ko bunga mais à travers ta voix ba sali rappel mémoire na bango et rappeler bango que c'est la sœur glorieuse Faïda. Aujourd'hui avec Shukurani. Aujourd'hui, MJS Production a bénéficié deuxième album. Donc, après 2 ans, il y a l'album Bwana Yesu Anawina, il y a la télévision, la radio. Les lots ont bénéficié deuxième album. Comme on a Jésus, c'est l'amour. Yesu nde azabolingo. Nde deuxième message automemi na peuple. Nayoki makamunyon so papa ecclésiaste à lobby awanesika oyo. Donc on a moni que le message est à la place. Yesu nde azabolingo. Yesu nde bolingo na Yesu nde ekoki komema changement. Tangu Yesu azanega na vie ya moto échangeaka. Message otozana weza koluka bolingo ayorte. Koluka na soki yo ozana problème. O nga balinga ngate, o nga iboye. Tomoni neti mboka na biso. Bato be balinga mboko te. Alors biso bana mboko to banga te parce que moto alingi mboko koleka batu nyonso eza Yesu Masia. Donc message auto enango siko eza Jésus, c'est l'amour. Dernièrement tout le monde qui concert moko ebeta maki penza na ngambo ya monga fula awa bana ya monga fula ba sepela ki pe bana ya ba peuple de Dieu nyonso bazwa ki penza de classement pour na koya na concert wana ba sepela ki mais pour Jésus c'est l'amour. Bozo ko songer pour ça la penza sortie officielle parce que na moni déjà na YouTube il y a MJS bon publié qui déjà donc on a déjà sorti Salamaki mais sortie officielle au penza pour benga peuple de Dieu ba ya pour que ba savourer ango avec vous dans le Seigneur et que en tout cas ba programme ezali quand les bibliologie na biso to sali ba projet to site présenter maître na biso to de la skoye apesa biso et ya maître na bino c'était maître na biso Yesu Masia moto atindi biso tozozela ye sœur glorieuse mokonzi na biso tozozela ye a signé papier aloba allez-y sœur glorieuse bat bazolanda biso penza baro se poser ba question parce que kala to mona ki bandeko bazaki kaka koya koleka na message te nzamba pesi ngai nzembo ona ya komemela bino tango yo zali koloba ke
to sali ba programme nyoso déjà na nzambe tozo zela répondre biso c'est-à-dire nzambe ko peso date apesi yo salle apesi yo na prix au rocher habillé en fait nyonso to salaka inspiration nyonso tozo kana mokili et ta toujours pas nzambe peu importe o kokyo sala inspiration ou ta quelque part toujours toza basali ya nzambe donc nyonso to salaka ezalaka inspiré na nzambe donc molimo mosantu alobaka molimo mosantu alobaka bato mingi balobaka non alobaka te ça parce que expérience on a été on a tout ni appelle ça rappelle date en tout cas appelle ça nyonso il appelle ça nyonso alobaka nyonso maramususu pe soki aussi okoli eza ba ebisote yo moko zo sentir que non je dois le faire donc nzambe alobaka na ba manière ebele alobaka na ba manière ozana mama bibi nzambe alobelaka mais peut-être yo linga oyo ka mungongo soki ndeni ya na ba acte muso opposer boye au sentir olobi non ah ouais ça c'est la main de Dieu nzambe alobi donc tout c'est la carte bat basela peut-être ofandi comme yo ka voix moko boye non ce qui babi marcher selon l'esprit et vous n'accomplirez pas le désir de la chair. Amen. Donc ce que vous tambola na esprit ba tango zo tambola ba pa na ozo cha donc molimo mutu azo kambayo. Maman glorieuse, on était dans de grandes révélations aujourd'hui avec le frère ecclésiaste Faïda Ngoy. Je ne sais pas votre mot pour aujourd'hui parce que nous sommes arrivés à la fin. En tout cas, l'album Jésus c'est l'amour et Zawana et un message yakitoko. Shukurani Yesu elingi kolobaka ka merci. Yesu akopé sanga tokotala ngo na Genèse 22. Sokotangi Genèse 22 pour comprendre le message. Bible bina biso car Dieu est amour. En tout cas, nengi na lobana mutu nyonso azolanda biso na yebisa ye que ne désespère pas. Jésus est amour. Yesu aza bolingo. Donc soyez bénis dans l'album Oyo. Ceux qui boké na MJS officiel. Beaucoup na banzembo nyonso déjà eza. Je crois que maman Bibipe a ouché la bino ba extrait. Boké na MJS officiel en tout cas vous aurez tout, vous serez bénis. Ndenge boutyo za la béni na ba révélation oyo mombu na nzamba utikopé ça. Beaucoup à la béni na message oyo ya Jésus c'est l'amour parce que eza banzembo moko inspiré de Dieu. Est-ce que bakozo ba contact to kotinda bango ba se référer na MJS production officielle? En tout cas na MJS officiel nyonso eza na kati tout le contact tout ce que vous nyonso bozana ngo questions écrivez-nous na MJS officiel. Merci beaucoup maman glorieuse, merci beaucoup frère ecclésiaste Ngoy Faïda. Merci na bandeko nyonso o bolandi biso à travers Allo Congo. Allo Congo ezali tozali ko belela penza mongongo ya mboka na ba message o ezali penza autre. Allo Congo epesaka opportunité na bandeko nyonso o balanda biso à travers ma mission TV bazwa message ya monene à travers Allo Congo. Alors bozui penza ba révélation o etali mboka na rolingate lokola année o ebandi ba année penza tant mosusu année passée tant mosusu ozwa ki penza opportunité te ya kozwa ba révélation à travers frère ecclésiaste Bin Faïda bokozwa ngo tant mosusu année o nzamba pesa biso opportunité po ya kotaka mabondeli penza mingi soki akoti kobima toyebaka lisusu te donc ndenge nzamba sali cette fois-ci to banda ba émission tokende nango tongo mosusu boye selon nzambe kozala malamu mingi bokozwa ba révélation sur ba révélation mengala à travers message il y a frère ecclésiaste botanga Psaume 18 botangi Jérémie 13 23 et kozala malamu mingi o ngai na retenir yango wana ngape na kokende kosala o ya ngai bino pe bozwa na bokende ko partager. Merci beaucoup Naderic Lukeba derrière la caméra, merci à Voldi, merci à Félicien et Sanga pour azala ki pe wana na assistance et bozala ki ebele kolanda biso bo continuer ko s'abonner na ma mission TV pour kozala desute. Bye bye. Bye. Ma mission TV, le miroir du monde.